Bonjour la famille, des événements minés Koleka, Napoto. Concert récit, il y a des artistes mi balé à minéni na mboka na biso. Fali Poupayou Arena, Inosbi, La Madeleine. Samedi Oeza Koya, Fali Poupaza Kobeta, na OVO Arena, Inosbi annonce ya concert na ye na Olympia de Paris 2024 oyo. Olympia de Paris. Eza Olympia soki ya wapite. Olympia de Paris Inosbi akosala tournée ya album na ya sika après sorti akosala nini présentation album na ye na Olympia de Paris. Eza ba confirmation oyo tozo memela bino déjà na ba plateforme. Alors pendant que bango baza komema musique likolo tozana na ndeko na biso Ferregola oyo auti kobeta na Abidjan, na concert na Sofitel Abidjan, concert ya Malili, concert batu bayaki te, concert ezalaki 50 000 francs, CFA batu bayaki te, salle ezalaki moi vide, fer ezalaki moi mécontent, je pense, nayebi te soki ezalaki marketing nde ezalaki na erreur, communication ezalaki na défaut, nayebi te pourquoi batu bayaki te ko soutenir musique ya Ferregola. Yango bomonaki Ferre azalaki koloba bato batelema po apesa force ya koyemba parce que force esilaki ye. Aza mutu alingaka koyemba, ayebi koyemba. Me komona public malili, Ferregola azalaki mal à l'aise na podium, yango asengaki bato batelema kopesa ye mwa courage. Me loko toza kotuna, ce totali concert ya Fally Ipupa na U Arena, batu batelemi baza koyemba, baza koyemba, batu baza kobeta maboko. Totali concert ya Inosbi na La Madeleine, mindele bakoti ebele, batu baza koyemba, baza kobina. Album otku toze ko nandimaki teke batu bayebi banzembo, batu baza koyemba nzembo sukali, bebe de bebe, bayebi modie, ba nzembo ya Inosbi doke etikala ekota deja batu na mitema. Sika ya Fere bakoyemba likambo nini? Kestio eza wana. Banzembu oyo Fere akanisaka eza banzembu. Lelo tokomi kokoprana ke banzembu ya Fere penza ezalaka banzembu te. Ekotaka penza batu te eza miziki kaka ya bakongole. Meme na nivo ya ki Côte d'Ivoire. Fally Ipupa po akomisa rumba na ye na Côte d'Ivoire ifalaki a revise yango amemango na style mususu. Parce que batu oyo bazalaki koyoka barumba ya bavie na biso Koffi Olomide, barumba ya bavie na biso ba Madilu system, ba miziki ya ba Wenge muzika, batu wana baza na age susu ya koya na ba concert ete, basi ba age na bango epusani. Me age ya lelo, jeunesse ya lelo baza na kilo akokende koyoka rumba. Yango Inosbi, Mortel 06, a transformé rumba. A reinventé rumba na marque na ye amemeli biso banzembo lokola sukali banzembo lokola edie mo adie banzembo wana amemeli biso banzembo wana mpona ko reviser rumba na kilelo po ezala adapté ekoma pe kokota na mitema ya jeunesse ya lelo. Ebongo Ferregola depuis obanda makambo ya rumba olobike yo mutu otikali soki nini na nini na nini barumba oza komemela bato banzembo barumba oza koyembela bato ekoma nango kaka ya bakomersa oyo bazalaka na Congo ozo baza kosomba banzembo me kote consommation yo moko tala na ba, na ba, na ba Spotify banzembo wana eza kosomete bato baza kosepela nango lisusu te ekozala bien o revise. Tika koyoka makambo ya bato baza koloba oza grand chanteur, tika koyokaka bato baza koloba oza danger. Na realite Ferregola oza danger na milia bato baza koloba. Na ndenge ya logique soko ozalaki danger nde na minute oyo obeta deja Olympia, soko ozalaki danger nde obeta kasi ata LEC wana total kati fa Ferregola beti LEC. Mena ki danje na yo Ferregola, ki danje na yo ozobeta ba pomme verte, babare, ozobeta babare. Kala mingi te awa avoke ne na Côte d'Ivoire, obeta ki pe usu na kabare moko boy. Nivo oyo oza ko lobela rumba, na nivo oyo oza ko prezante rumba, eza ko simba te, eza ko rime te.
na mutu boza ko luba ayebi ko yemba te, ayebi miziki te, me ye azako kanalize rumba na ye, ezo kende na monde. Soki oyo omoni fafere gola, so omoni faso, falipu pa yemba ki na yu arena. Ayemba ki vrema miziki ye, rythme batan for na orchestre na nini na concert wana ezalaki ebele batan for komona batu bazako yemba banzembu na ye presentation na sorti na ina kokota na ezalaki deja tan for tala inosbi sorti na epe ezalaki tan for batu bayaki wana tan for fali ayena musique ne amemi batu ya libanda mutu lokola Yusundur inosbi amemi ndeko na mwasi na biso yemi alade nani Yusundur azaneti legende inospi kotope tozana nani oyo awilo azape legende et puis bango sika bazako soki totali nombre d'écoute na bango na ba plateforme nyonso bango baleki yo mutoza soit disant grand chanteur soki ndenge nini yoka ba écoute na bango ba téléchargement na bango baleki yo na musika okopusa na te. Bagola o baza intelligent, il faut bazoua tant na ndenge ya kolobela makambu ya feri. Depuis feri akena Côte d'Ivoire, aza na Nairobi lelo, muto akolobela ye aza ke feri azoleka na réseaux sociaux, ma nombre de vies o batu baza kotala, eza insignifiable ko par rapport na makambo inosbi asali makambo fe fali pou baza ko sala na réseaux sociaux. Soki inosbi a poste photo ou bien ka extrait a nzembu na ye ezo kende na ba 50 000 ba 100 000 na une semaine fali pou pa ezo kende na ba 150 000 dans une semaine fer azaka ka na ba 15 000 azaka na ba 12 000 et puis le seul musicien o soki a kena concert photo ya malonga ezalakati eza ferigola tala fali pou pa na wana eza place munene tokolo mataba photo ngaki esimba te pona distance me mindo bachaki na kati ezo permettre na batu bakangif bazo kanga photo na telephone ba photo ezo bima kitoko tala inosbi na nini na Madeleine ba photo propre kitoko me yo ozo beta na photo ya Olympia ya kitoko ya Zenith beta photo kitoko za lakati concert obetin stade ba photo ya kitoko za lakati na ebite soki nani mutu waza sima ya image ya feregola mutu wana azako boma fa feregola puisque musique personnalité ya mutu ezo tambola na ba image mutu boza kolobaza oza adversaire na ye direct fali ipupa fali bazolo belaye na ba BBC fali bazolo belaye na ba banini ba Forbes journal ya Forbes zako bimisaye le monde le loza kolobelaye le parisien zo lobelaye fere go la balo kobela kayo wapi bakolobelayo wapi kaka na basi ya TikTok ne bazolobelayo kaka basi ya TikTok tala inosbi basali nini emission na ye na RTBF bara ba television minene ya ska ya Brussels oyo mindele ne bazotala ba décortiquer e bandeli ya makambo ya inosbi ba komisi yango tina kilelo monde entier baza étonné décortiquage wana etindi batu ebele baya kutala ki ye inosbi fali aza na poto bozomona ba musicien bazo leka baza libre baza pembeni ya falite bozomona ba musicien inosbi ayaki na poto batali basali visite azongi ayena ba musicien baza kosala tournée baza kotambola ko visite mboka avant concert après concert mais ba musicien a faire na États-Unis on dirait bazo fanga na mboka États-Unis grand monde oza na ba ville nombre ba ville oza na États-Unis eza muta ko pousa na ti mais sika bo bato a faire bazo kanga ba photo ba journaliste a faire ba musicien a faire on dirait bazo fanga na ba ferme place ya malonga ezati akolakisa ke oyo nde oyo na mutu lokola petit fali ka mutu moko boye oyo nakoki kutu kolobela te petit fali gaze na ye ekomi koleka ba musicien nyonso ya nini ya feregola mutu ka mwana wana aza pe musicien te faso bazolobela ye eleki ba ndenge balobelaka ba musicien nyonso ya feregola tu
lelo soki batie soki emani o muibi wana aiba aiba telefone ya nani ya kila kelesi emani batie pe ambasi wana aiba kakoyemba te azaka garso wana soki basali emission wana eza na bavaleri kutu koleka ya ferigola botie nana buduga faso azo sala communication ya fali pupa muto ata moko te na entourage ya fere azana capacité ya koloba makambu faso bato wana baza koloba epere bazo sala communication na bango bazo finga muto te bazo lakisa ndeke fali aza danger me bino bato ya fere kofinga nganda na semaine na finga me na plus de 50 personnes ya message ya ba texte ya ba voice plus de 50 personnes kofinga parce que na lobika ka fali abeti musique bien na bino moko bozoyo ka sonite bozoyo ka ta sonite ko chola na no concert ya boye ya fali pop bolobaki splash soki aqua splash ya inos bi e kobeta te bo finga ki rebo chulo est-ce que beta kite et tonda ki et sanza ki bato bolobaki Madeleine inos bi akobeta te kozala bien te bomoni plein bomoni spectacle faire gola komi na kuna kaka lisoko dendo lifuni dendo c'est ça la musique performance za kabo bongo improvisation za kabo bota la ba improvisation ya inos bi pou bo ndima bo comprendre soki improvisation za nini ngam tuna bino Gilmas naza ko ya kaka ba vérité nde bolinga kati malgré ça nakoyaka kana ba vérité parce que je suis un homme de vérité vérité ndeza kufandisa nga awa a plus Gilmas.